awa eza ma Carlos yango place tozo exposé yango donc bandeko ma Carlos yango au salle totie po tolela ye ma Carlos yango yo alali na ndako na suka Carlos Mbala yo na ndako na suka eza place toza bandeko toza Carlos ensemble bango oyo bandeko bazolela Carlos ensemble oza bata cimetière basalaka mosala bango babonka Carlos bango oyo bandeko mosusu toza na bango oyo biso tu na kati ya sala yango bandeko ya Congo baimage tosonaki yango totindela bino mpona liwa Carlos c'est ça donc au vrai donc awa toza mpona kolela nde tozosala nterema nde todeza bimi nde toyango na minute oyo toza place toexpose corps ya ndeko na biso Carlos yeyo oyo eza na ndako na ya suka na mokili donc ndeko yeyo toza pena awa na kati ya salle oyo toloue mpona kolela ndeko na biso Carlos donc bandeko oyo boza na Afrique na Congo oyo be na Angola ne bosenga tosala image yango tosala image na ndenge moko bino mpe bozala information bozala informé donc toza pena au cœur biso tout participer na douleur oyo eza pena mawa to ya kokufaka na bamboka ya bapaya boye pasi donc salle oyo toza oyo toexpose corps ya Carlos yango toza pena awa na kati na bandeko pena baakompagne biso kobanda na ebandeli ya makambo yango ti sikoyo biso oyo mpenza donc tozwandi pena awa biso nyonso donc oyo pena demeure ya suka ya Carlos quoi yango toza pena awa donc image bozosenga biso yango tozomeka kosala image oyo tozosenga biso yango tozomeka kosala yango Carlos yeyo mbala atiki biso tosi na motema me eza chemin nzambe asala ngo nde bongo donc loi nature moyen tosala autrement eza te donc ndeko na biso yeyo Carlos ademer na suka yeyo Carlos Mbala yeyo eza facile te eza pena mpasi na motema mpo loi nature mais séparation donc par nous kamage mpasi na motema mais tozosala ngo kaka mpo bandeko kuna mpe bozala informé donc yango pena yango oyo nalie na ye ya suka demer ne yango oyo Carlos Mbala yeyo kakutu te tozosala ngo kaka mpo tosala donc na makasi ya bandeko oyo ozomona yango ya makambo yango ndenge ezotambola donc biso oyo ato wana biso na poto donc mutu na mutu azalaka mutu horaire na mutu baya bato bahoraire tozalaki mwa ebele mais na miniti bomona totikali moke ebele bakie na bango batala bahoraire na bango ya bamisala na bango mais biso tellement aza ndeko tobomi bahoraire na biso donc totali ko bahoraire te
toza pena wana to accompagner makambo nyonso tina suka toza wana atobimi libanda ya Valorio ya Velorio place tozolelela Carlos eza yango oyo donc oyo toza boye toza 21h mais à part Carlos bozomona donc à part Carlos bandeko bozomona kuna bango mpe bayolela ebembe na bango donc salo nyonso toza na kati ya cimetière salo nyonso ezalaka uniquement mpona kolela bibembe donc biso toza na salle numéro 1 so bomona bakomi valeur ya numéro 1 eza place à Carlos donc toza na numéro 2 numéro 3 numéro 4 numéro 5 ti na 100 eza pena institution moko monene eza uniquement mpo tolela bibembe eza place toluele Carlos toya kolela ya suka bato bozomona kuna bango mpe bazoyolela bibembe na bango donc yango wana oyo tokaya komontre bino donc biso oyo kaka famille yango oyo ebele basaleli temps na bango ya bamisala bazongi mpo balala mais oyo toza 20h et 21h tozokende déjà 22h biso nde tolali na Carlos awa donc yango oyo toalali nango mpo toloba topesa bino comme information. Merci. awa tozosini mpe okala te o 10h mpo totombola ebembe mpona komema na cimetière tozosini badokima na biso batoza awa papa nani pardon ya wana vie mogao mpe moto azosinie numero ya dokima na ye ndeko mpe azoleka mpo asinie mpe numero ya dokima na ye papa nani frère ya toza mpe na Pasteur Antonio moto azosinie numero ya dokima na ye ekoki boye tokolanga na nini wana mpo totinga famille maintenant tokomi na presque na aire ya enterrement oyo bozomona bafrère baye koassiste biso mpo na enterrement donc biso oyo mpena on est presque na aire ya enterrement déjà oyo tozali na matanga mpena oyo toza na aire enterrement bafrère baye koassiste biso bango oyo
Donc dans 10-15 minutes, tu es déjà dans l'enterrement. Donc, je vais t'expliquer que Boutou parce que la raison est que le programme a bien quitté. Donc, tu vas au monde dans les lots pour ma camarade salami un peu moi désordre par rapport à l'organisation. Mais ils ont déjà un enterrement bandeko va répondre auto kende. Il y a un tozo soit bango bomona comment va participer ma wana biso ensemble. Monsieur peut baza a figure monsieur ça a famille boyebi. Bon monsieur peut o ba monanité ça peut ba contretemps. Il y a un tozo sala moi vidéo donc to sala moi vidéo. Donc awa toza na salle to la muninga sala moi ça peut ka yemorote ba bibembeze belé. Bibembeze belé biso e fonctionnera boye na bimetolela ngo na ndaku te oyo eza mutu ke ko memebemba Carlos yango yo mutu ke zo memebemba Carlos yango yo memebemba Carlos eza na salle kuna batu bazolela oyo toza libanda tozo filmer libanda ndenge population zo salama donc organisation zo salama po to mema déjà corde un peu de temps donc eza pena triste mais ba moi ba solola eza pena triste mais eza c'est moins difficile mais tu comprendre regarde en engezo leka makamango ça un peu brutal pour ils a passé et ça un peu brutal mais tu comme déjà la conclusion ça rara que notre on a posé to kundande kona biso tu comme déjà la conclusion pour abande ko ba répondre biso na invitation na biso na moment oyo na moi na tongo na butu to ala na bango te mais ba yepé déjà mais donc important déjà to kunda Carlos yeyo Carlos yeyo alinga kende na ye na lie na ye ya repos na ndako na libela yeyo o to ana kata sala Carlos place tozole la Carlos yeyo o toza ba visiteur ya Carlos ba ko rendre hommage dernier hommage Carlos yeyo o toza mutu nyonso aye a signé nini présence na awa na livre oyo oza livre ya présence pour na liwa Carlos donc Carlos yeyo donc mingi olobeza te eza esala minde boye bandeko nyonso ba olanda biso bango oyo presque donc Carlos yeyo donc organisation esala mi bon Pedro ma ozwanga pe zwanga ifa bana telema musala nena sali na batuzwa bana no awo tango zozwa pena muno donc awa tokomi déjà na réunion souka donc au moins presque bato batelemi devant corps wana la pasteur mutalinga loba pour biso toza ba bantu tene bebe tofanda bakibanda kati salingomba na ete po akufi salingomba ne bazali aza témoin de Jéhovah
baza na ndenge na bango sengoli oyo basalaka mpona soki boboyi na bango akufi mais mpona biso bandeko lokola bandeko bacongolais oyo toza na Brésil oyo tovandi na ndeko oyo toyebi ndeko tobakompane ndenge famille moko olobi programme na bango eza ya moins de 5 minutes d'ici na 10 heures awa bazokende kuna ndeko na biso yango biso lokola bandeko bakongo tozali awa famille baza na Kinshasa toyebi ke awa toyaki kokufa te toyaki awa koluka mpona kotika na famille eza likambo ekweli biso yango tozalaki oblige tokati bapongi toya awa totala ndeko na biso oyo akufi topesa ye mbote ya suka nga nasepelaka tomonanaka avant makambo boye ekoma toza ebele soki tobanda komonana kaka mpona basituation ya boye kozala malamu te ata bana ndeke basanganaka ata bana basoso basanganaka me biso bandeko bakongole tolingaka kosangana ntango matanga eza mpasi mingi toyokaka kaka samokeli ndeko akufi nde toyokomona en tout cas nga personnel ngai na remercier motu moko atiki quand même makambo na ye lelo eza dimanche bato basalaka banda ntongo ti pokwa bebi ke lelo nde azalaka biso na folga akoki kovanda suka bilamba obebisita na yo mpona koyawa atuka nzambe na likolo atala yo na yango tozala bandeko na biso oyo baza kuna libanda bato oyo basambelaka na ye baza na programme bayi ndenge seremone moko basalaka ntango moto ya lingomba na bango akufi tokotikela bango basala mais tokobeta kaka se te koloba kaka ke toza awa toza bandeko bafamille batikali mosika na minute osi famille ya awa eza pasi na kati ya moko na biso tomeka moko kokanisa ke lelo ndeko aza boye lobi mpe ozala tour na nga lobi ozala tour na yo mais tobanda kokutana ka na matanga c'est ça le mal congolais tobanda kokutana ka na matanga mpona tokokutana topesaka masolo toyebi eke makambo eza nango ebele na kati ya basema ya kovanda toza oblige tovanda place moko te mais toza oblige quand même toyokanaka aire moko po tala esiko neti kambo ekomi biso boye so tolobi oyo tosangisa mbongo ayokoma mpa meme 500 milliard po toyebi basalaire akoya nini ya mboka siko tozala kaka boye lelo ekoyeleli elobi ekoyela yo ata na afrique kuna otinda combien tozala kaka boye oyo ekoyeli biso boye eza mpe emona ndenge moko ya sensibilisation te bake tesengi tozala emo tovandi mpe bo tosololi quand même tosangisi toyebi ata kosungana salaire akoya brésil eza combien oyo soki ekoyeli bokotinda mpe mwa $200 na eza pasi soki tozala kaka boye ezalaka soni na biso moko tobandaka omonaka kaka na matanga boye